Congo Zibula Meso TV. Y'a la reine Omba. Mo pepe oyo bato bapemelaka. Bolingo vraiment soke zalaki ata mbongo. Wena sangi na la reine Omba pesanga ta alumenia. Mama yo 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 yo. Automatique ba mama la reine Omba. Congo Zibula Meso TV. Y'a la reine Omba. Mo pepe oyo bato bapemelaka. Bolingo vraiment soke zalaki ata mbongo. Wena sangi na la reine Omba pesanga ta alumenia. Mama yo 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 yo. Automatique ba mama la reine Omba. Mokodia ba mama la reine Omba. Abotama le premier massimois de la femme. Bonjour cher internet, merci mingi na confiance au Bosalinga komona na susu na ba etandoke na bino sur Zibula Meso TV. Wana bongo cher internet lisolo na memeli bino attaque biso tozali ba investigateur toza a sur direction Kikwiti avenue ya munene esangisa plus de 5 communes so je me trompe pas. Et bandi banda na entrée à Lemba foire et keti koleka prison makala ngana za vraiment natif à côté oté mais Baimboka, Baye Avenue po toza awa na sur direction Kikwiti. Soki bazweli biso na ngamu na biso toza na quartier Mombele. Soki bazweli biso na ngamu na biso boye toza na commune ya Ngaba na Lemba. Na kolinga bayi commune na bango ba pesela ba avi na bango par rapport ya avancement misala oyo ya ko salama na direction Kikwiti. Toluka bandeko, si ma caméra na zanga moko te na bosanité ndeko na ngai na kombo ya Pascal Exaucé yende ya Simbi coaching ya journée na biso ya lelo et puis na montage na zana Rodrigue Wawa le restauré wana na moni bongo na saluer mokonzi nanga na direct ya Bundes wana la reine patronne Omba na Bundes motema ya maestro Katuseko. Je crois tous voient déjà bandeko po to bafungolela biso vraiment bo solo oyo to lingi ezala na misala ya avancement ya mboka. Mbote ndeko. Ouais, mbote. Ndeko ki kopesa biso kombo. Ouais, kombo na nga Eric. Naza disco Joker babenga nga DJ Kenzo, liswa ngaba. Naza vraiment mwana mabele. Oui DJ Kenzo biso to lalite to ye apo to ye ba avancement ya misala oyo depuis tata mokonzi na biso ya mboka alansaka meeting na ye ne changer alobaka ke non nzela ya Kikwiti ekokoma réhabilité. Poto yebi na kala ba pesaka pe mungulu dia kambongo ya mungulu na ngunza Karelibon ba lia kambongo Kikwiti lelo na yebite so combien d'années o esala ke et tambola soute misala mais lelo to moni papa mokonzi Fati Beton misala yango en marche. Ouais. Mokonzi mboka en tout cas to pesi merci o eleka ya kala ese eleka mais pour le moment vraiment musala zo salama Fati Beton azola que ça vraiment gete makambo ezali to sentir que banda vraiment aéroport ti oya boye tout droit nzele ko miki ezoko makitoko bientôt kalate ba misala ezo sala en tout cas Fati aumela azo sala pena makambo ya lobaki nde pena za Fati Beton tozo satir aza Fati Beton ezala rande boye musala mboka batonga ngona maloba pamba te musala nde boye la kisaka mboka ezo tongama en tout cas aumela na ngwende na ye papa Fati aumela na ngwende ne mais tolito yeba direction oyo ya Kikwiti oyo et relier combien de communes. Bon, Kikwiti oyo ndeza boye vraiment ekaboli awa non biso na Ngaba na Mombele après so kesuti bakuna et ko ba 5 à 6 communes. Ba 6 communes vraiment si je ne trompe pas, ba 6 communes. Donc eza pena mama na couloir, wana on pona biso koto. Donc tango ezo susu ba boyetie ki ndeba hotel aéroport kuna donc danger. Tara direction Kikwiti. Yango nde makambo. Merci beaucoup ndeko. Mbote mama. Mbote papa. Mama kombo nani? Maman Victoire. Maman Victoire, tu es côté la bino na avenue Kikwiti au misala ezo salama. To lingi to zwa mo ba impression na bino pour depuis mokonzi mboka loba ke avancement ya misala a lancé un message na yeke balabala Kikwiti ezala réhabilité lelo to moni misala yo lobi nini pour na misala wana ya mboka ndenge ke liboso. Daza ensengo makasi ndenge misala mboka ezo kende liboso kutu na bondela pona bandeko basa na nzela Kikwiti ake nzamba pesa bango toujours nzoto makasi baza la bonne santé po basa la biso musala oyo pe esila pe noki toza pe nesengo mona ngo penza ke esili po eza histoire akala mais lelo lokola mokono mboka bi ba réaliser ango et ça la biso bien na pesa même baninga msu conseil il faut bobondelaka to tika bato na prière pour que
nzambe azala na bango mosala esalema esila mbala moko. Merci beaucoup maman. Papa. Bonjour. Papa kombo nani? Armand, hein? Papa Armand tolito ba moi ba vie na yo par rapport à misala ndenge ezo salama na avenue ki kwitipo avenue etikala etna histoire. Ngunza Carlibon to monaka na mongolo diaka ba pesa ba mobutu mbongo ba sanzela o mais to moni le côté. Mais lelo après des années passées to moni nzela o na mandat ya mokonza mboka vraiment misala ezo salama yo lobini. En tout cas na tongi na esengo mingi po na ngimaki te kenzelo ekoki kosalema. Mais ndenge misala ezo salema non vraiment impeccable. Na ngimaki te nazo ngima lelo parce que na moni misala ko banda pont ti ko bima na université et le ka très kitoko. Donc nyonso wana tozo pesa kaka matondo mingi ya président de la République na ndenga zo linga bongisela biso mboka oyo. Mboka eza par terre, mabulu partout, poto partout, surtout son boucle ebeti. Moyen biso to bima to comme na prince ezati. Vraiment na sepeli mingi. Papa tolito yeba avenue Kikwiti oyo est relié combien de communes? Kikwiti est relié Lemba, Ngaba, oui, et commune Mibale, na Limete, Misato. Merci beaucoup papa. En tout cas, merci. Ah, bonjour. Ndeko kombo nani? Monsieur Nathan, mais comment est banni Monsieur Lourd? Monsieur Lourd, tolito yeba moi ba impression na ndenge misala ya osama na nzela Kikwiti boy. Bon, ça, on est d'autres comme on l'attend d'autres. C'est un projet moi ça depuis kala depuis tout ça là-bas miké. C'est un projet à mon projet tout là mais la minute yo. Comment est projet de comme en réalité puis voilà tout ça content d'accord non. Merci. Oui, chers téléspectateurs, ceux qui vous sapent là qui une émission Ambition idéologie à l'élo ou et salama qui n'a venu qui quitte n'a remercié équipe technique Mobimba ou et Konchaki ngai l'élo si ma caméra nazala qui n'a exaucé Pascal na montage nazala qui n'a Rodrigue Wawa les restaurer na pesi batunyo so au bakozwa libaku ya ko landa biso l'élo wana na moni bongo la patronne Omba na PC Mbote motema ya maestro Katuseko en direct na Bundes et puis na batu nyonso oyo bakolanda biso mingi lilobezaka bo se connecter mingi na Zibula Meso TV pour ça la bien bo s'abonner et go pesa makambo bien mikoleko ya to monani Congo Zibula Meso TV ya la reine Omba mo pepe oyo bato ba pemelaka bolingo vraiment soke zalaka tambongo Wena sangi na la reine Omba pesanga talumenia Mama yo Automatique ba mama la reine Omba Congo Zibula Meso TV ya la reine Omba mo pepe oyo bato ba pemelaka Bolingo vraiment soke zalaka tambongo Wena sangi na la reine Omba pesanga talumenia Mama yo Automatique ba mama la reine Omba Mokoja ba mama la reine Omba Abotama les premiers mois de la femme